Elegance Info TV. Balobina Elegance Info TV. Nyonso bokoluka ezana kati ya Elegance Info TV. Gag, film, match, information nyonso ya FDC Congo to landa yango na Elegance Info TV. C'est pas pareil. Si elle. Bah moi eloko moko boy. Nebite bato o ba landa ngai soki bazo se souvenir. Na makambo o na oloba so bazo ibaka makambo o nga na oloba na ebite soki si je me trompe je sais pas mais nga na yebi na bosani ane na ebi seri moko boye batu balobaka papa na Cindy akufi na ebite ba o ba yoka histoire o ba se rappeler ba o ba yoka vuma histoire ya makambo ba ko se rappeler. Donc ngai on na yokaka na soye basusu foma nete batete ba oba se rappeler ba oye ba ne to yokaka biso nyonso ke papa na Cindy akufi concert moko kofi ba betaka akpesaka papa na Cindy cadeau ya voiture donc bato ba yebi foma histoire bo se rappeler nango kofa pesa papa na Cindy voiture et papa ba Cindy a kusala nango accident voilà a sala ka accident après a koufi donc batumi balobaka ke non a cadeau au papa ba papa cadeau au Kofi a pesi papa ba Cindy a voiture papa ba Cindy a sale accident nango a koufi donc eza sacrifice donc na ebite voma soki bino pe boso se souvenir nango nga na yokaka bongo en tout cas e panjana pardon na ba réseaux sociaux. Donc ba o ba yebi non histoire oyo ba se souvenir ke makam na oloba eza fondé te eza ya solo e panzana ka bongo ke ba papa Kofi apesa papa ba Cindy voiture papa ba Cindy sa ina accident e akufi siko na ko mona ngo bizarre na ko mona ba na ba réseaux sociaux ba tie papa na Kofi akufi ba sali ba e papa pardon papa ba Cindy akufi oh. Ba mona zongi juste na zongi vo magiste na lobi me toyo kakango deja toyo bide ya histoire ngo toyo kakango ke papa ba Cindy asala na accident na voiture o Kofi apesa ka cadeau akufaka bo sikonde ni papa ba Cindy akufi lisusu donc osomona voma ke ba masolo mususu e bimaka voma na ba na communauté na biso congolaise vomeza ka lokuta donc papa ba takufa na ete. Mais sérieux on a vraiment bah et bimaka vraiment bon papa bah t'as coupé na été mais pourquoi faut bobo ma papa bah tu sais dans son abosan t'es quoi ça bah 2016-2017 son abosan été dans tout checka bah 15-16-17 bah néoana tu y oka kango bah oh bah yebi bah oh voilà bah yebi bah ça c'est souvenir bah yebi pour n'importe quoi tenir colo bah n'importe quoi po awa na chaîne biso Elegance Info TV to luka bezite donc ngai vraiment nazo se rappeler il kambwana to yoka kango ke non na concert au basi Kofi a betara a pesara papa ba Cindy voiture papa ba Cindy kenda sana na accident na voiture wana et akufa ki si kona to ko après du coup kara boto papa ba Cindy akufa donc ne papa ba ta kufa na ete. Ça va dans le côté, ça va mensonge. Donc, ma business, dès que ça va, ma business, c'est que papa va Cindy à Koufa. Nous avons Cindy à Batu, papa n'a pas Koufa, papa n'a pas Zali à Koufi de Siko. Puis, tu es là, papa va Cindy à Koufa, tu es là, Koufi de Siko, papa va Tazané, na bon moi. Pour nani, ce que Mouto, Batu va créer un Likamwana ou Bimisa Makamwana. Pourquoi Koko Matina va niveau? C'est pas genre. Pour nani koko matina ba niveau wana koko se la mutuliwa koko sa makama minene boye donc c'est pas vraiment gentil, c'est pas gentil comme ça donc c'est ça izaki vraiment moi rappelle mukene ngana rappeler batu o ba ebi histoire oyo batu o ba yoka histoire oyo izaki moi muke ko rappeler bino soki bino pe boye bi histoire o ngana yebi o ngapi na yoka poti siko izaka na mutu na atana yoko mona boye ne na zoka moi. Merci vraiment d'avoir abonné na biso ya Elegance Info TV. Ba opé boza abonné te bo s'abonner na chaîne biso Elegance Info TV. Bye.
Elegance Info TV. Balobina Elegance Info TV. Nyonso bokoluka ezana kati ya Elegance Info TV. Gag, film, match, information nyonso ya FDC Congo to landa yango na Elegance Info TV. C'est pas pareil, siècle.